soyo tolelaka na yango, yango nde te tolamukelaka na yango. Maurice Vigando, oyoki Christy? Ça c'est la rumba congolaise. Yes, ça. Yele yele bolingo mama. Yele yele bolingo mama. Yele yele bolingo mama. Yele yele bolingo mama. Motema ndoke linga ka présence. Absence ndoke luka ka problème. Et puis sa ka dépression. Et beli sa ka motoli boma. Motema ndoke zala ka sandukwe. E bomba kama kamwe mingebele. E longe koki ko bomba esengo to bolingo. Kasie koka ko bomba mawate. Désolation, chagrin et souci. Yele yele bolingo mama. Yele yele bolingo mama. Yele yele bolingo mama. Yele yele bolingo mama. Motema ndoke zala ka sanduku. Bomba kama kambo mingebele. Elonge koki ko bomba esengo to bolingo. Kase koka ko bomba mawate. Désolation, chagrin et souci. Désolation, chagrin et souci. Motema na ngai eza bankete po e bomba makambo yo e. Bolingo na ngai kabola kabola kana botala tena sima moluka oyabino neli panda zali yangai botala tena sima moluka oyabino neli panda zali yangai simeyo e architect simeyo e musingondo za coffre fort ya motema na ngai na melela ufungola te luka yango kokozwa ta yele yele bolingo mama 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 Viana Cosmétique, moisi ya pembe. Chris Djonge motema espengoi. Kamoni Black Pass, c'est pas pareil. Maître Eric Biokele, l'homme de la cour. Deo Santé, neuf fois pas. Na trésor na misabina yoko bomba yango na kata sanduku e moto ayibata mayele ya sage papa Lutumba Simaro alakisa yo Jimmy Mbonda yankewe